L'homme qui a tué le lion, le diamant de la presse congolaise. Amis internautes, je vous salue partout, partout, place pour l'émission. Ça, c'est votre émission, le podium, avec votre humble serviteur. Moto akwesi Goliath. Nayebi ke ebele balelaki, j'étais convalescent. Alaki na maladie. Donc, nazongi déjà. Antoine retour sur scène. Bameme Emily Nzemba balelaki, bavie nanga Jode Prof Akisimi premier balelaki. Beauté infinie, autrement dit la Catalea, cœur de l'homme balelaki. Banina Pembele Kauka, Barit Pembele, ba Maria Kauka, triple option balelaki. Bapesi nanga Derrick PCA balelaki. Antono déjà sur le terrain. Tosala bino RD Congo Info. Biso tosala bino ka musala. Tolasa bino ka nde ba artiste na bino basala. Nde ba travailler. Toujours à la page. Tobaki makambo tokotika tante tokenda bango tina suka. On lâchera pas l'affaire. Lelo nde bomoni toye awa toza na beau vent, toza toye awa toza na enseignement na inde 3 place Ferre Gola répétaka toye tozwa échappé tosolola na ye tobeta na ye mwa masolo ya carrière na ye na nzembo atie na album yango toye lelo awa tosolola. Donc sans plus tarder, quelle image oyo tocascade na ye totambola na ye kaka mpona kozwela bino ba image, tozo échappé tosolola na ye tobeta na ye masolo oyo etali carrière na ye. Comme je l'ai dit au début, lelo nde bomoni awa toye na inde 3 d'enseignement, toye na répétition Ferre Gola, musicien na bino oyo boyebi Chetani. Toye kovisite ba artiste ndenge baotravaille, nde baosala mosala na bango na répétition. Yango tozwi artiste kaka moko oyo boyebi ye bien, boyebi très bien, échappé oyo lelo azo évoluer ba Ferre Gola. Tobeta nde mwa détail ndenge moke, ata na mwa minute oyo toza mwa moke, mais tobeta ata mwa l'essentiel pour comprendre carrière na ye, makambo na ye oyo azosala. Donc sans plus tarder, tosolola na invité na biso échappé. Boni? Ouais, kitoko ya kitoko makasi. Boni chez Ferre Gola, est-ce que vous êtes à l'aise? Très à l'aise, très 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 à l'aise. À l'aise, bien à l'aise. 100% à l'aise. Oyebi ke oyo eza RD Congo Info. Donc oleka no partout, mais awa nde confirmation mpenza place bato batalaka bato. Donc tolinga tozonga na mwa moke kaka na nsima moke. Échappé, ozalaka papa Pawemba, otikaka ye mpona Te, natikaki mpo eza nde temperamentaka ata nde esenga bongo. Nazali na mposi nazala na se rajeunir quoi, nazala na bayaya. Voilà, omoni jango nde ezozala ya bayaya. Donc kuna ezalaki mikolo bampaka obende? Te, kuna ezalaki formation bavie banene. Apres sikoyo nakendaki sikoyo nase créé mpe na ndenge na nga pembeni ya Le Padre, nazwa oyo mpe bayabaka nango, okomprendre? Voilà. Sikoyo mpo nini azosalaka choix ya Ferre Gola? Baorchestre mpe ezalaki ebele, okokende mpe pa Fally, pa Wera, pa JB, bongo osalaki choix ya Ferre Gola mpona? Te, naboyaki lokola fe bokula azalaki envie atyola ngai, mais tellement tonos années souvent alobaka bien mpo na Jésus le Padre, andimaka yango. Nasala transfert mo boye ya cher, nauti mpa moto ayebi, nake mpa moto ayebi. Voilà, ocomprendre sens yango, moto ayebi na moto ayebi yango. Sikoyo esala ngai sikoyo échappé nde na lelo. Échappé, ntango oyepa Ferre Gola, bayamba o ndeni? Okutali ya bamasa mosusu oyo mpe babanda orchestre na Ferre, bayamba o nde nini awa? Bayanga bien. Preuve, boulot na nga nde moto evandisanga. Ntango nga na ya, nasenga baya bapusana na vanda, bapusana mpe batikelanga espace na nga na vanda sans comparaison, sans guerre, sans nini, donc na ndenge ya bien. Donc vanda à l'aise, batungisa yo te, eloko moko te, guerre moko te, motu mpe asimbisa yo touche kaka ngela yo mpe pema te? Osimbisanga touche ndenge nini? Mokolo orchestre ye mo andimi ngai. Yo sikoyo osimbisanga touche ndenge nini? Même nga mona oboya yo. Voilà, mpo mokolo makambo andimi nga, sikoyo yo osimbisanga touche etanke ki naboya yo carrément. Pas Ferre, sikoyo ba bon souvenir nini oza nango, eloko nini na malamu depuis ye awa yo motali mpenza ke échappé na change na makambo intel boyeboye oyo na retrouve pas Ferre? Donc makambo mpenza ya bien nazela na carrière na nga neti? Ebele. Nakofutela studio ya moke, nakoma na ndako ya monene, bakar koloba te. Preuve ane ata ba 10e en plus. Donc nzembo susu, voilà, eloko ya danger na opa na nga chant. Donc première fois apesa bato banzembo, nga sikoyo naza parmi bapremier wana oyo bazwi baplan. Plaisir na ngai yango wana. Plaisir no yango wana. Mais lokola oza artiste, oza chanteur, biso tolengaka après à l'appui. Osala biso na ata mwa eloko no moko boye. Osala. Babenga ya moto ya yambo, babenga ya papa Melina, babenga ya bakombo nyonso toka tokumisa mpe tondima ye. Eh. Lelo babengi ye Jésus le Padre. Eh. Bakojuge, bakojuge, bakojuge. Échappé na Jésus fara fara ye. Preuve na yango na nami orengeke bato bacomprendre degré ya savoir faire ya échappé penepene ya patron na ye père na ye le padre Jésus de nuance. Ebolo mosala ata papa parole. Mama toyemba wana nazalaki oyebi tozoyemba ti ya bwaki nga na bwaki ya bwaki nga na bwaki ablo eza na yo Fidèle de Castro na motoki na yo nde ozwaka ye ozali exemple à suivre super champion nzete ya malili nalingi ya na motema yo mpe linganga na mabanzo maya nizodi Fidèle de Castro miliki nkela wana toyoka esika na langila. Idole no nani na musique na chant? Idole idole na nga bato bayebi oyemba nde ba idole na ngai. Mais ozala moko otala bino lobi ah nga mpenza moto oyo donc ye nde. Kasi bato to basalaka misala bia ba idole na ngai. Moko mpenza azanga te oyo akufa, akufa déjà. Jengaka. Pa jenga akufa. Échappé olobi bapesi yo nzembo, bapesi yo nzembo to ointerprete nzembo? Bapesi nga nzembo ya ngai moko. Ya yo moko compose nzembo na yo moko. Ouais ouais. Boss ayebisi nga plein zali mokonzi plein ali aletia yango na tie. Yo moto oye noka koya. Te na ça c'est trop. Na salle de esali mpe bamasa zuwa te. Te zuwa te biso toviva awa na na amour quoi, premièrement amour. Nayebi ke eloko na nga masa mosu akotya mosu akotya mosu akotya preuve ani mokonzi ye moko azala na baberado prince Zamunda baya dada baya cherigola ozo comprendre ba Serge Bula le nécessaire baza ebele bave na biso ba Guy Makoda baedo Muzamba baza ebele ba JP Minde ya big manager ozomona ta. Olaki bato nini mpona nzembo? Ouais, baconfie nga kaka nde baconfie nga na bavokavoka parce que baconfie nga mna na nkunga bakompagne baplace na kei. Ata mwa vangu tokozwa te? Tosala yango to eza nango tobeta. Ata mwa vangu kaka talaka mwa ministre wana yango mais Janisita yo tikalanga frite miso na ngai yango wana kwa parti so tobi toyemba trop mabe. Te nasi na mwa minute ya moke olobi déjà mwa ebele nayebi te soki ozali na mwa likambo soki obakisa oyo bato bakoyo. Eza te, napesaka bambote, napesi mbote bafani bongenda acoustique, napesi masala nga Giras Peugeot Miguel Bakinama, napesi Amede Makenzi, napesi Platini Menga ministre d'État Papi de Berne, sans oublier Prince Tumonio na Grenoble le sol baza ebele ebele bafe nanga Jani Sita motema ya mare na biso Anita Sita baza ebele vraiment. Mais mpo na contact moto alinga contacte omoni mpe ke nzembo ezoya bato balingi bazwa échappé bakosala ndeni? 09 donc plus 243 9 97 10 20 95 yango wana. Bandela mosusu deuxième. Plus 243 9 97 10 20 95 so babeti bazwi nga mbama tosololi. Échappé, merci, osengo merci mingi na ndenge opesi biso mwa temps tobeta mwa interview mwa moke. Sikoye vola nanga na rep voilà apesi Johnny mbote oyo bazalaka na Blaise créateur yango wana. Merci, merci beaucoup, nasepeli, nasepeli vraiment, merci. Les tontons, les tontines, biso nyonso toyebi ke tozala na mposa tozala banews, bainformation ya mboka, que ce soit RD Congo Kinshasa, que ce soit Congo Brazzaville to ezala Angola na Luanda, tolingaka toyeba makambo nini ezosalema na mboka. Mayele wana epesami kompani se moko, Sepela TV. Sepela TV ememela bino baimage live ya mboka Congo Kinshasa, Congo Brazzaville mpe Angola na Luanda. Baza wana mpona kosepelisa bino. Babi tokosuka wana te kaka live ya mboka te, me tobakisi mpe makambo ezosala na mokili mobimba oyo eza ya bana mboka, donc la diaspora congolaise, la diaspora angolaise, la diaspora ya Brazzaville. Na Sepela TV bokosepelisama, na Sepela TV bokozwa réponse. Maintenant que boyebi eloko nini Sepela TV ezali, ne tardez pas trop longtemps. Bo contacter biso lelo, comme ça bokozala décodeur na bino le plus tôt que possible. Promotion na biso ezo continuer, tellement bosepelaki nango mingi, 115 livres pour le décodeur plus 6 mois ya ofele. Maman sepesa papa, papa sepesa maman, bana bosepesa baboti. Bosomba box na bino ya Sepela TV lelo na 115 livres na 6 mois gratuit abonnement. Du nouveau dans Sepela TV, eza Télé Congo ya Congo Brazzaville et aussi Zimbo TV ya Angola. Donc boya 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 ebele. Ouais, bana partout, bana Europe, bana Amérique, bana Asie, bana Afrique. Bouti olanda na tozali na échappé, tosololi na ye, tobeti ne masolo oyo etali carrière na ye, oyo etali mpe mouvement. Boyoki ma masolo na ye, mamni na préparé nzembo na ye, ma mutu boyoki. Donc biso tosala bino kaka mosala, tokaskade kaka mpo na bino. Biso tokwesi Goliath, race de vainqueur. Nayebi ke tozokende, tozokende, tozokende kaka, tozocontinue na bino. On lâchera pas l'affaire, on se laissera pas faire. Tosala bino kaka mosala. Avant tokabwana bino, tokokabwana bino boye te. Nasenga ba merci mingi na ba oyo basoutenaka nga, basoutenaka mpe émission. Mpo émission tokabela bango. Mpe na nga Joseph Pof Akisimi premier na Londres, ya yo yango wana. Mama Emilie Nzemba, motema tous pepela mbetolo, ya yo yango wana. Nabosani te Jubek Bukasa, masala nga na Bruxelles, Jubek Bukasa. Et puis nabosani sous te masala nga Joseph Makina depuis Lyon. Vicky Ndwalu Mampuya, ve na biso César Ngadi, Cleboa toujours ve. Petit na déjà sur le terrain, na solo ezongi, Cleboa tokanga bango kaka, ve na nga César Ngadi. Donc Antonio de retour quoi. Retour sur scène. Nabosani sous te Sanda Muteba, Jenny Muteba, ba teint clair depuis Allemagne. Dick Manfouakati, Vanessa Isinga, bino yango wana napesi susu mode triple option. Maria Kauka, petit sœur propre, triple option. Et puis sans oublier beauté infinie, autrement dit Katalé à cœur de l'homme. Masalanga Gelo Muteba. Et puis napesi mbote na Patrick Abasele. Napesi su mbote mingi na Peggy Mutombo, petit nanga Archie Mukongo, petit nanga Christophe Katende, petit nanga Suki Alice Tenda, bino nyonso napesi pesi bino mbote. Tozongeli deya mosala tobandi. Okosi Goliath. Natiki bino, nayebi ke tokutani sumba na se, na basoda.